Bonjour et bienvenue à tous ceux qui vont suivre Rango TV. Sur Rango TV ce matin, je reviens pour vous parler de deuil à Manchester. Le deuil à Manchester, vous êtes tous sans ignorer que nous avons perdu un ami qui s'appelait Pierre Fouquiao. Et il s'est ajouté une autre personne qui est morte en la personne de maman Véronique Nyota. Mais nous allons parler des deux deuils. Le programme d'enterrement de Pierre Fouquiao est organisé de la manière suivante. Pierre Fouquiao sera enterré le 10 septembre 2021 à 13 h au cimetière de Oldham sur Roman Road. Et c'est à Oldham, c'est OL8 3LU. Alors, programme, il y a Kokundaye et Kolumba na Whitefield, ici, puis pompe funèbre, il y a Paul Williams, c'est-à-dire na 200, numéro 215, il y a Bury New Road, Soki, Kolumba na Bury New Road, et Koleka Nanda Kope, Koleka na cimetière. Mais Tokope Sabino programme, il y a Bolamu, na Simapo, Teboeba, par Kamboyango, Eza Koleka, Ndengeni ni Pambate, Tozalina, non a problème, il y a Toingito, mon appel corps, Yambote Tokunda. Donc vraiment, le la comité, il y a dans toute la communauté congolaise, qui charge ya Kokunda de Konabiso, comité est décidé que Batope faut pas mon accord. Mais le quoi Mikole le Kiming Tonito Salango d'une pierre deux coups, c'est-à-dire Tokota l'accord pe Tokokunda Namukoloana. Tozali na tangoto makambo ya organiser ba cérémonie à Minenete pour des raisons que vous comprenez vous-même que Makambo et le cas qui est belé, Pierre Fouquiao Otala et Bembe Oumeli, Yango Tonito Sala d'une pierre dans deux coups, donc Tokotala Kor na Mokoloana, Pe Tokokunda Kaka Mokoloana. Mabungi Samezali ko Salama, Yango Tolobi, Tokope Sabino programme d'ici demain. D'ici demain, Bato Banso Bakozala courant, Pe Bogoyeba, Ngonganini, Pe Tangonini Tokotala Kor, Tangonini Tokokunda. Mais, Boyeba Kaka Nabola Mouté, et Kokundama le 10 na 13 h dans le cimetière, il y a Oldham. Pompe funèbre et Kolumbana pompe funèbre, il y a Paul Williams 215 na Bury New Road, P. Memabiso, na Ndako P cimetière. Mais, Tokope Sabino itinéraire ya malamu lelo pambate tozali bon kosolana bato ya pompe funèbre. Likambo ami balé na ngina lobezali likambo ya Maman Véronique Nyota. Maman Véronique Nyota, boyebi na bolamu ke ye makamona ye ezali différemment, eza traité différemment parce que tokutaki ye na ndako akufaki. Lokola tokutaki akufaki na ndako, ezali kosenga te police pe asala ba investigation. Ba investigation ya police ezali nanu kosalema kasi na ngonga oyo boyebi ndeko Blaise Mafuta vie na biso. Blaise asili bongo kokoma na mboka Angleterre, azalaki na Espagne boyebi, Blaise akomi lobby na Londres, lelo na 18 h akozala bongo awa na Manchester. Na yango bandeko, oyo alingi komona pe Blaise lelo ekozala toujours côté ya Mijo Barbershop et pa ewapi bato pe bakosangana mpona makambo mosusu kasi moto alingi koya kopesa Blaise mbote ekozala kaka na esika ya Mijo Barbershop na Briscoe Lane numéro 84B na 1JX postcode d'ali M40 1JX M41 Julia X-Ray. Voilà. Donc bandeko babulingo nde na bino tokutana lelo na pokwa balingi kopesa papa Blaise mbote baya. Kasi boyebi na balamu te collecte ese bandaki to bandaki kosala ba collecte déjà ya Mama Vero. Donc na WhatsApp bokomona administrateur nyonso ya communauté congolaise bazali na kati wana. Donc tozali ko travailler biso nyonso na communauté angolaise. Mama Vero azalaki na pasi ndenge boyebi kasi azongisaki molimo tokutaki na ndako akufaki. Donc lelo makambo ya koloba mingi ezali te, je crois que na pokwa tokopesa ndeko Blaise Mafuta rapport pona ayeba ndenge tokutaki Mama Vero pe ayebisa biso na ngambo ya famille masolo ezali ndenge nini. Donc Blaise après 18 h, c'est-à-dire tango akokoma akokenda kotika ba fleur na ndako ya Mama Vero, après kotika ba fleur tokolomba wana kokenda te epa ya
président Cyril kokutana na Fleur et pas nanda ko ya Vero na 18h 18h30 pe na 19h tozala pas ya président Cyril chez Caribou sima ya kosolola wana tokende kovanda et pas ya Midjo Barbershop juste en face azali na salle moko esika wapi mama Fatou akoyamba biso na salle wana pona ko permettre bato bazala na matanga ekozala peut-être mibale na esika yango parce que ndeko na biso le père aye donc otobengi na kombo ya Vital Barangunda boyebaki ye boyebi na kombo ya Barangunda Vital akufeli bongo mama na mboka Brazzaville na yango makambo nyonso wana ekosala makaka na esika wana parce que tozalaka toujours na problème ya salle esika wapi tokoki koluwe to tokoki kovanda kosolola mais Midjo Barba a disposé ba esika wana pona bato baya pe tozwa moyen ya kosolola ya koloba ezali mingi te ezali kaka tobeti sete na likambo etali Pierre Fukiau Peter mokubwa Peter akokundama le 10 septembre na 13h na Hollywood Cemetery kuna na Oldham. Pompe funèbre ekokamata corps ekolongwa na 215 Berry New Road wapi esika evandi na Whitefield na Manchester na M45 8GW. Alors tokopesa bino programme ya makambo wana na bolamu penza. Donc nde yango tolobi likambo ya mibale tolobi ezali likambo ya ndeko Blaise Mafuta oyo toyebaki ye pembeni ya mama Vero ye wana asili kokoma autaki na mobembo na Espagne azali na biso na mboka Angleterre mais lelo na 18h nde akozala na biso kati na Manchester parce qu'akomelaki na Londres. Donc vraiment pour tous ceux qui veulent soutenir Blaise Mafuta ndeko oyo toyebaki ye pembeni ya Vero aya tokokutana na bango lelo na pokwa epa wapi tokosolola epa ya Midjo Barbershop après soko asilisi kosolola na comité directeur ya communauté congolaise nde tokoyeba programme nini ayeli biso parce que yende azali next of kin donc témoin numéro 1 moto boyo asengeli babenga ndenge pe makambo elekaki depuis le 26 tokutaki Vero na ndako boyebi yango na yango tokutana na pokwa oyo balingi koya kopesa Blaise ata mbote ya pamba. Voilà. Mais boyebi na bolamu ke tosi tofungoli ba WhatsApp ya Mama Vero ezali bongo efungwami déjà avec tous les administrateurs que vous connaissez, Guy Bochar Moulongo, Raphaël Ngomatsasa, Edoyala, Crosby Ngudi Ndekonabiso, Patrick Ifani, tozali na Mama Animenga, tozali na bandeko ebele Hippolyte Makela, Firmin Bondo, Baibanso boyebi bango pona kolakisa bino confiance pona kopesa confiance na misala mizali kosalema kati na communauté ezalaka bongo bandeko boyebi transparence ya communauté congolaise pona makambo maimatali bamatanga na yango bandeko tokosenga na bino kaka discipline ezala kaka moko ndenge tosalisaka to continuer kosalisa. Merci beaucoup na bino banso ndenge na lobaki. Thanks for all your help. We are all invited to assist Mama Veronique Nyota, like we did for Peter Fukiau, and we're still doing the same for everybody. At the end, I told you about Vital. Vital lost his mom in Brazzaville, Congo Brazzaville, and today there will be like a day to sit down together for the memory of his mom. Donc, the place is known at Midjo Barbershop, 84B Briscoe Lane, M41JX, M41JX, 84B at Midjo Barbershop, just opposite. Thank you very much. En tout cas, tokutani mbala esima. Merci beaucoup. Nalobi M41JX lelo na pokwa esika wapi tokoki kozwa ezali na 3 pièces esika wapi bato bakoki kovanda pona le père, bato bakoki kovanda pona Blaise. Donc vraiment feel free to come and say hello to Blaise Mafuta and everything. Merci, au revoir.